Matayo mokapo ya 15. Bafarize na balakisi ya mibeko bautaki na Yeruzalemi pe bayei epai ya Yesu. Bongo batuni ye: Pona nini bayekoli na yo baboyaka kotosa mibeko bankoko na biso batikaki? Mpo bango basukolaka maboko te na ndenge ekoki liboso ya kolia. Yesu azongiseli bango: Bongo bino, mpona nini boboyaka kotosa mibeko ya Nzambe kasi botosaka mibeko euti na bino moko? Nzambe alobaki: tosa tata na mama na yo, mpe moto afingi tata to mama na ye, baboma ye. Kasi bino bolobaki ete soki moto alobi na tata to mama na ye, biloko oyo nalingaki napesa yo, nakopesa yango makabo na Nzambe. Moto wana asengeli kosalisa tata to mama na ye te. Na ndenge wana bozali koboma maloba ya Nzambe mpona kolanda mibeko na bino moko. Batu ya lokuta, Ezaya alongaki ntango asakolaki mpona bino. Nzambe alobi: bato oyo bazali kokumisa ngai kaka na maloba, kasi mitema na bango ezali mosika na ngai. Bazali kosambela ngai kaka mpamba, mpo bateyaka mibeko ya bato lokola nde euti na Nzambe. Yesu abengaki bato nyonso wana mpe alobi na bango: boyoka mpe boyeba, makambo ebebisaka moto ezali oyo ekotaka na monoko na ye te, kasi ezali oyo ebimaka na monoko na ye. Bongo bayekoli bapusani penepene ya Yesu pe balobi na ye: oyebi te bafarize bayokaki mpasi na motema mpona maloba na yo? Yesu azongisi: nzete nyonso oyo tata na ngai ya likolo akoni te, bakopikula yango. Botika bango, bazali lokola balakisi ya nzela bakufa miso. Soki moto moko akufa miso azali kolakisa nzela na moto mosusu akufa miso, bango mibale bakokwea na libulu. Pierre alobi na ye: limbola biso lisapo yango. Yesu azongisi: bino mpe bozwi nanu mayele te sikoyo. Boyebi te ete biloko nyonso ekotaka na monoko ya moto ekendeka na libumu na ye, bongo na nsima ebimaka na libanda. Kasi oyo ebimaka na monoko eutaka na motema, mpe yango ebebisaka moto. Po makanisi ya mabe eutaka na mitema ya bato, mpe yango etindaka bango baboma baninga, basala kindumba na makambo ya soni, bayiba, bakosa mpe bafinga bato mosusu. Wana ezali makambo ebebisaka moto. Kasi soki moto asokoli maboko te liboso ya kolia, wana ekoki kobebisa ye te. Na nsima Yesu alongwe wana mpe akeye epai ya bamboka Tire na Sidoni. Mwasi moko ya Kanana azalaki kovanda na mokili yango, ayeye epai na ye pe angangi: Mokonzi, mwana ya Davidi, yokela ngai mawa. Mwana na ngai ya mwasi azali na molimo mabe, pe azali komona mpasi mingi. Kasi Yesu azongiseli ye ata liloba moko te. Bayekoli bayeye epai ya Yesu mpe balobi: bengana ye, mpo azali kolanda biso na makelele na ye. Yesu azongisi: batindaki ngai kaka mpona bameme ya Israele oyo babunga. Kasi mwasi wana ayei kofukama liboso na ye pe alobi: Mokonzi, salisa ngai. Yesu azongisi: bakamataka bile ya bana te mpona kobwakela yango bambwa. Mwasi alobi: ya solo mokonzi, kasi bambwa baliaka biteni oyo ekweyaka na se ya mesa ya bankolo na bango. Bongo Yesu azongiseli ye: mama, bondimi na yo ezali makasi. Esalama mpona yo lokola olingi. Pe mwana na ye abiki kaka na tango wana. Yesu alongwe wana mpe akei penepene na ebale ya Galilea, amati na ngomba moko pe afandi. Bato ebele baye epai na ye, bamemi bato bakufa makolo, na bato bakufa miso, na bato batambolaka te, na bababa, mpe bato ya maladi ya ndenge na ndenge. Batiki bango liboso na Yesu. Bongo abikisi bango. Bato bakamwaki mingi, tango bamoni bababa bakomi koloba, bato batambolaka te babiki, bato bakufa makolo babandi kotambola, pe bato bakufa miso bakomi komona. Bongo bato nyonso bakumisi Nzambe ya bato ya Israele. Yesu abengi bayekoli na ye mpe alobi: nazali koyokela bato oyo mawa, mpo bazali na ngai mikolo 3 mobimba, mpe bazali lisusu na bilei te.
nalingi kozongisa bango na nzala te, mpo ntango mosusu bakoki kolemba na nzela. Bayekoli batuni ye: awa tozali na esobe, esika nini tokoki kozwa biloko ya koleisa bato ebele boye? Yesu atuni bango: mampo boni bozali na yango? Bango bazongisi: mampa sambo na ndambo ya bambisi ya mike. Bongo Yesu alobi na bato nyonso bafanda na se. Akamati mampa sambo wana na bambisi. Awa atondi Nzambe, akataki yango mpe apesi na bayekoli na ye. Bongo bayekoli na ye bakabolaki yango na bato nyonso. Bango nyonso balei mpe batondi. Bayekoli balokotaki biteni etikalaki. Bongo batondisi na yango bitunga nsambo. Bato oyo baliaki bazalaki mibali 9,000, kotanga basi na bana te. Tango Yesu asilisi kozongisa bato na bamboka na bango, akoti na bwato pe akei na mokili ya Magadani.